Welons naza te poani. Mizane kamo. Mama, yaka yaka na benisa yo. Yaka mama, biso biso toza bana ba Maria Nzambe apambola yo. Apesa yo ebele eza kati na yo. Okende liboso soki okende makambo nini eza liboso. Toza kitoko wana. Yo mabe ya ngomba Ya mabe na seli yo nini? Yo Nayibi yo. Oyibi mbongo. Obomi mbongo wana. Bongo loba na ngai na okobombela mosi zelem. Loba na ngai. Ngai oza mabe. Oza na ifombo moko koli to yo oza mabe. Yo nde ifombo. Poso oyino na mobali mo aza na mbongo te je vous jure nga napesa makambo nazwa makambo na nga nakozwa makambo na nga otika na baporter boyela nga bachauffeur ya badanki te oyo batelemaka liboso na balataka banini te balataka bakupe minene lokola balingwanda bayebi prix ya boxer te boyela nga bango te. 25% ya mai ya plus le 50% na yo esali 75%. Vous aurez 75% so neti lupango wana boteki yango na 150 000. Benga ye yebisa ye kasi na oya nga. Mais non benga comment yo ozo kende. Oyebi koba bien. Papa oloba ke oyokani na mobali na yo. C'est comme si na opesa mbongo te, na pesi yo mbongo opesa. Problème eza nini mobali na ngai? Benga ye se papa eh. Mosantu azoyelo nyonso, ngai nazwi contre temps na okoka te. Boni? Ngai na yo nini? Ngai na yo tozali. Ngai na yo nini natuna? Oh. Oyo olingi oya kosimba nini? Eh? Oya oya kosimba nini na ngai? Oza na problème na ngai. 5 minutes seulement. Mais zwa vanda ata na terrasse wana commander quelque chose nga nazoya je traîne pas. Maya nga boye te na ndaku na nga na age na yo ye mabe na malamu ndongo oza wana na na otaka kpo libanda oyebi oyebi kotelema na mibali na coin de ozotema na mibali mpo pangusa ndako obongisela nga ndako nde oyebi te nga tu es entré chez moi oluki coin na yo mivandisi paisiblement très à l'aise mpo ya koyebisa nga nasala na libere ndako et puis otangi nkombo ya mobali na nga gabana dorénavant Donc nyonso nyonso nalobi naloba moto mabe donc nyonso nyonso nalobi ke na omanke mpo oza mokolo na omanke na ndako na omaltraite na ndako na nga yango namoni mpo nayeba mabe te nayeba mwasi mabe te yango yo ozokende kotonga nga na lopango ke mwasi aleki ya yaya na nga mwasi ya yaya na nga aza makambo mabe donc oyo ofuti nga yango wana fina teyane moto okamati niovi oti moi mpe lobi ngai ye monoko be bituti ojo otolaka mwasi abukana mino yango toliaka mbongo ya lopango pisa na moyibi tika maona mwasi ya bato batwa mbongo yo moto mabe yoka oyaka na ngai na kisasa mpona jokisa nga tu tu jokisa ngai moto mabe okokufa na lingundu na ya wana te okokufa te amoni basali operation te okokufa na lingundu na ndoki oyibisi mbongo. Gabana nga nde olingi osakana na nga nga nde mpe oyo olingi olembola likolo ya zolo mwasi oyo wapi olingi olembola na zolo papa mwana na ya na ndako nga mona banga papa misu lokola nyoka kota ya ndako nayoka nzoto malili oui. abangisa ngai ngai moko mpe nalengi pouvoir liboso ya mwana mwasi oui ngai moko mpe nabangi elongi nde ezali lokola serpent serpent ezali nani nyoka bongo nguma babenga nani bowa te bowa eh. bongo nyoka serpent papa bongo cobra nakobeta mwana oyo tala impoli na manke mama aboti yo manke na nini tamona kindumba kindumba tala Welons naza te poani.